Les étoiles, salut tout le monde, j'espère bien que vous allez bien. En tout cas, c'est Tata Judith, na pesi bino mbote. En tout cas, na pesi mbote na bafani ya Mopao Mokonzi. Na pesi mbote na bafani ya Mama Si, na pesi mbote na bafani ya Tigre Molodo. Na pesi mbote na ba musiciens, bafani ya ba musiciens nyonso na pesi bango mbote. Bisika nyonso bazali, tika vraiment Nzambe alola apambola bino massivement, abakisela bino mikolo koleka. Merci beaucoup la famille. Mikolo nyonso nazoloba verite, bozondima ngai te. Mikolo nyonso nazoteya verite, motu moko te azondima nga, motu moko te azocroire na nga. Mais c'est la pire vérité. Mama Si asenga eloko te. Mama Si aza victime ya destin na ye. Oui. Peut-être na âge Mama Si akota nango quartier latin. Yo moto ozofinga Mama Si, ozalaki kosala kindumba quelque part kwenda vutuka. Peut-être na âge oyo Mama Si aza nango, akota nango quartier latin. Yo moto ozofinga ye to ozokontinue kofinga ye. Ozalaki nanu kovivre na mobali ya bato avant zwa mobali oza na ye, ozolobaki aza ya yo. Lelo Mama Si akoma na bien-aimé incognito. Mingi mingi bazoloba baza ba femme mariée. Bazali koyoka douleur, basepelaka na Kofi kasi bazali kosepela na Cindy te parce que Cindy alongolisa mwasi moko boye na libala te, Cindy alongolisa mwasi moko te na libala. La famille. Cindy alongolisa mwasi moko te na libala. C'est la pire vérité la famille. Mama Si alongolisa mwasi moko te na libala. Mama Si alinga mobali te. Biso moko toyebi ke na ba africain, à part ba pokle, à part ba ndumba nde balinga mibali bango moko. Mwasi oyo ami respectaka, mwasi oyo amilingaka, mwasi oyo ami acceptaka, mwasi oyo amindimelaka, akolinga mobali te. Mama Si azali mwana mwasi oyo akoli na éducation ya malonga. Mama Si azali mwana mwasi oyo akoli na ba personnalité pe na charisme personnel. Nandimi te ke azalaki na courage ya kodraguer Mopao te. De part et d'autre, na suka nango to comprendre que Mama Si aza victime ya destin na ye. Destin na ye bandaki kokumba ye pe bandaki komema ye pembeni ya Mopao Mokonzi. Pourquoi bozali komitungisa? Tolembi matalana ya Koffi Olomide na Cindy. Tolembi matalana ya Koffi Olomide na Cindy. Mais eza couple, ba vivraka ensemble, ba yembaka ensemble, ba salaka nyonso. Est-ce que eza lelo nde bo remarquer matalana? To eza haine oyo bozali ko renverser envers Mama Si. Vraiment tolembi matalana ya Koffi na Cindy. Tolembi matalana ya Koffi na Cindy. Nalobi est-ce que eza lelo nde boyebi ke Koffi na Cindy le cœur bazalaka couple? Koffi na Cindy le cœur bayembaka esika moko. Est-ce que eza lelo? Soki nakanisi abeta moninga coup d'état, il y a de cela des années abeta moninga te. Pourquoi il y a premier bureau, pourquoi il y a deuxième bureau, pourquoi il y a troisième bureau, pourquoi il y a quatrième, jusqu'à arriver à cinquième, à sixième bureau, jusqu'à 36e bureau, pourquoi? Oui, il y a les makangu, mais il y a des bureaux. Ceux qui déjà ba bengi au deuxième bureau, cela veut dire que ba parents na yo na ba parents ya mobali wana ba yebani. Ba parents na yo na ba parents mobali wana ba yebani. Bosangisi mabota na yo moko pe mbando yebi ke naza na mbanda na nga quelque part. Kombo na ye Kingandi. Mais toza pe na ba maka, ba makango. Na ndenga mabe te la famille. Mère ye moko soki a décidaki alobi te, nga na okoka te na kei. Est-ce que mama si alongola ye moto moko boye? La famille. Un certain moment, tosala part des choses, tolakisa bolingo na biso, tolakisa kibomoto na biso ekozala malamu mingi. Ke tolakisa ba un autre tozolakisa gratuit envers couple wana et puis à travers mwana mwasi wana. Eza vraiment kitoko te. Eyepesa te. Ya mabe makasi. Biso ba femme africaine, biso ba femme congolaise, tokomisi mibali ba hypocrite. Voilà. Mobali azata na bamakangu 50 libanda. Opréféré azala bongo mpo yo ozalaka mère à palais. Likolo nango elengi ya libala eza lisu te, goût ya libala eza lisu te. Libala ekoma na ngai. Libala ekoma dégoûtant. Libala ekoma nkele. Libala eza na elengi te. Yo moso ofandi mpenza olobi ke te na libala oyo mpenza naza eloko te. Yo elobeli eloko te. Yo mpenza elobeli eloko te. Yo mpo na yo ozalaka bongo. Bapasteur oyo tokenda kofukama epa na bango, tomona bango ba 1000 fois saint. Baproblème na yo ozovivre nango na kati ya ndako, okoki oexplike pasteur. Badifficulté ozovivre nango na kati ya ndako, okoki kotandela yango pasteur na makolo. Ezalaki na baprière, pasteur akoti na consolation nzotowel, akomi kokonsole yo face à face, akomi kokonsole yo face à face. Lokola mobali wana azonyokola yo, ngana na kapasite ya konyokolo te, ngana olakisa oke naza véritable homme de Dieu. Akomi kobima na yo, moto oyaki koexpose baproblème ya pasteur. En même temps oyebi ke pasteur aza na mwasi na ndako. C'est toi qui vas aller kobunda kibombanda quelque part. Oh le monde, Seigneur, le monde. C'est toi qui vas insulter Mamassi. Non, soyons justes. Pasteur azotelema na chere oyo azoloba, azoganga hora kozala na basi mibale eza lisumu. Azobima na basi ya bato, azobima na ba jeune fille, adétruit ba vie ya ba couple ebele, akomisi ba couple ya bato biloko pa pamba. Soki ondimaka bofanda bombanda, soki ondimaka bofanda bombanda, ezodépendre na yo te, edépendre na moto yango ake koluka makambo. Seke aza na makoki ya kofandisa bino nyonso mibale, seke aza na makoki ya kofandisa bino nyonso misato. Le mama complexe wana tozwi yango wapi? Siko bozwi haine wana gratuit, borenverse yango sur mama si. Pourquoi bozwi haine wana? Vraiment bozwi yango haine wana, botia yango na vie ya mwana bato mpona nini? Tozala na clair, la famille. Bozwi haine ya modèle wana, botia yango na vie ya mwana bato pourquoi? Nalingaka ye te parce que ye akimisaka motu moko boye na ndako. Nalingaka ye te parce que ye aza cause ya boye. Nalingaka ye te parce que, ah non, soyons, soyons honnêtes, soyons honnêtes, la famille. Vous exagérez. Kofi na Cindy bakomi na matalana. Soki bamoni kingandi na kingandi baleki bango mpe fo baleka mpo balakisa biso matalana. Non, la famille. Donc baparti ya batournage na bango baposte te, baparti ya barépétition na bango baposte te. Soki bino bato bolobi ke bolinga artiste, bozoyoka mpasi bongo, bato balingaka ye te baoyoka nini? C'est que différence eza te entre bino bato bolingaka ye na bato balingaka ye te, n'est-ce pas? N'est-ce pas, la famille? Tozala clair, différence eza te, différence eza te. Tolembi matalana, tolembi matalana. Bavivre ndenge nini? Est ce que bakomi bawumbu na biso? Tokanga bango bakomi babebe. Ata mwana moke ya 10 ans na ndako, naza na mwana ya 16 ans aza na université, napesaka ka Nzambe merci soki namoni azongi ndako. Oyo elekanaka surtout na bauniversité na biso ya Kinshasa, oyo elekanaka tokoyeba te. Donc couple na papa bato bakomi bana mike oyo biso tokodirige. Likambo ezolekelanga mpe ezosisanga mayele. Debe ekomi na internet mikolo oyo, tolembi matalana, tolembi matalana. Bandeko, botika mwana mwasi na kimia ko. Na bavie ya couple ba réalité eza ebele na famille. Na bavie ya couple ba réalité eza ebele makasi. Pasi oyo omonaka eza mama City. Douleur oyo omonaka na libala na yo eza mama City. Douleur oyo ozomona ti lelo eza mama City. Longola haine gratuit na vie ya mwana mwasi ya bato. So olingaka ye te, eza bien. Kolanda ye te, kotala miziki na ye te. Se pencher kasi epai artiste oyo olingaka. Peut-être ye ayebi yo te. Se pencher mpenza epai artiste oyo olingaka. Mipesa epai artiste olingaka. Eza simple. Ye mpe exigeaka motu te ke linganga. Artiste mpe exigeaka motu te ke linganga. Bato mosusu nde balobi te baza na bango couple, seke tolinga bango nyo bango nyonso. Baza mwasi na mobali, seke tolinga bango nyo bango nyonso. Mabe eza wapi? Kobomana euti wapi? Haine ya modelo envers mwana bato euti wapi? Haine ya motindo ya boye euti wapi? À travers mwana moninga euti wapi? La famille, histoire esila banda kala. Bozwa ba vidéo na nga depuis 2024, depuis jour nini natanga mama Lia na page na nga eza te, parce que la dame azo vivre vie na ye na coin na ye. Ezala tomoni ye na président de la République, ezala tomoni ye na, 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 na nani, eza vie na ye, aza kovivre. Mopopo aza kovivre vie na ye. En plus, histoire elobaka présent. Présent eza mama Sina Koffi Olomide. Histoire ebetaka présent. Histoire elobelaka présent. Présent eza mama Sina Koffi Olomide. Boyebaki couple wana ezo préparer concert ya monene. Ezo préparer concert ya monene. Oyo eza na besoin ya, besoin na yo, besoin na ye, besoin na ye kuna, besoin na biso tout. Na bato balingaka bango te. Couple wana eza na besoin na bango. So tofandi to banda kobeta ba débat. Matala na ye, mata, yaya bakozalaka kaka ensemble. Ndenge mpe bazoumela bolingo ezokola lisu makasi. Yebaki lelo ti ndenge mobali akoma kolala libanda. Eza po bala mobali ya mobulu te. Eza po yo moko olobaki nga na ozala mwasi nga moko. Mais osambelaka na église ya pasteur oyo abima na basi ya bato. Mais pasteur wana azwa courage ya koloba na cher mwasi moko mobali moko. Ozalaka na, ozalaka musulman. Oza na imam oyo aza na basi 5, mais oza na église, oza na mosquée na ye. Peu importe religion na yo, place osambelaka. Mais na réseaux sociaux to na ndako na yo, obengani mobali. Surtout ba mama na biso ya poto. Eza su na poto te, même awa na Congo. Boyebi ba scandale bosali. Siko na makambo nyonso wana, bokoki ko épargner mama si te. Na makambo nyonso wana, bokolongola mama si na kati te. Na makambo nyonso wana, mama si aye kosala ni nini na ndenge mabe te la famille. Na makambo nyonso wana, Cindy Le Cœur aye kosala ni nini. Cindy azaka victime ya destin na ye pe na étoile na ye. Combien de basi mopao aleki na bango? Avant kutu mère na biso aya kokota, avant mère na biso combien? Yango lelo ozomona mopao aza meme na bana, biso tokotelema te. Bana baza mikolo epa na biso parce que eza bana abota na bolenge na ye. Si ba mama bana na pe baza. Si ba mama bana na pe bazomona pe mamasi. Pourquoi bango pe na part na bango pe basalaka oyo ezosalema lelo te? Ntango mosusu bato bozoyokela mpasi basi bachange mpe bapage na bango, basi bachange mpe bahistoire ya vie na bango, basi bachange mpe makambo ebele ya vie na bango. Me bino botikali ka zunguluke e zunguluke zunguluke e zunguluke, bokozungulukaka kaka, botikali ka mabaluka mabaluka, botikali ka matourna matourna, bokamati haine bokotisi na motema mpona koyina mwana bato pa pamba. Si le 19 juillet couple wana eza na concert ensemble na orchestre, orchestre oyo tozolobela na internet baza bien. Lobi tomoni basali mobange na répétition matakita elenge owapi, baimage eza na chaîne, eza na bapage, eza na bapage na bango moko baartiste, bamusicien baza bien, bazobongama mpo bakende kobeta hippodrome. Makambo ya minene oyo tozolekana nango ezowuta wapi? La famille. Soki alobi boyo te, tata Judith azosoutenir la famille. Mwasi moko te, meme oyo abali président de la république, akomaka kinga na ngai nazala deuxième bureau te. Eza mobali ubia ngai nazala likango, eza mobali, eza mobali. Nalobi na bino mpe na répété, eza mobali. Epuis bolongola mama si na catégorie wana. Mama si alongolaki motu te, mare ye moko alongwaki na ndenge ya respect. Makambo elekanaki oyo elekanaki, tosi tolobela, nalobaki na émission eza na chaîne, nakoki kozongela yango lisusu te. Tosi tolobela, bopesa badefi mpo tondima ye ke aza boye, asala boye. Lelo akoma place aza, bakoma kobenga grand prêtre mare, akoma mwasi ya Koffi Olomide, mokili mu mobimba. Deba oyo ekosila te na ndenge ya mabe te, toza ba bato. Deba oyo ekosila te, deba oyo mpenza ya makasi oyo ekokatana te, toza ba bato. Deba oyo esengeli esi esila. Couple ezobongisa concert ya mune ya monene. Concert wana eza très important mpona vie na bango. Mpo na nga, débat oyo ife ekatana. Tozomona bato ebele, basi ebele ya baartiste baosala matalana na internet, mais aucun jour okomona bato balingaka bango babeta lisolo na bango te. Baza kosoutenir bango na bacommentaire, baza kosoutenir bango. Koma ya Koffi Olomide ekomi matalana, tolingi na matalana, tolingi baservir bino miziki. Bokobomisa Koffi Olomide, bokobomisa Koffi Olomide. Nayebi te Koffi Olomide apesa bino nini mpo mondima ke le monsieur est en train de travailler. Apesa bino nini mpo bondima ke le monsieur est en train de travailler, et le travail est à haut niveau par rapport à par rapport, mais le monsieur vous donne tout par rapport à par rapport. Asala lisusu nini? La famille, tondimaka mpe bato na ndenge mabe te, tondimaka mpe bato. Pourquoi toza na habitude ya kondima bato te? Pourquoi toza na habitude ya bolingo te? Pourquoi tolingani te? Pourquoi toza motema mabe makasi boye? Asala nini? Question etunami, c'est simple comme de l'eau à boire. Asala nini mpo bondima ye ke vie oyo azobose pas possible? Asala nini? Soki azwi photo ya tournage abwaki matalana, soki azwi video ya tournage abwaki matalana. Me bino bozolinga baservir bino, bazoservir bino baclip ya haut niveau, ekomi matalana. La famille, la famille, tolinga bana. Mama si aza victime ya destin na ye, aza mpe victime ya bolingo ya vie na ye ki ye Koffi Olomide. Basi ebele baa na mabala eza ya bango te. Mokolo libala aza quelque part, jour akolinga récupérer libala, mokili ebenga ye chiza, mokili ebinga ekobenga ye briseuse. Mibale ebele baa na mabala eza ya bango te, jour baolinga barécupérer basi ya bavi na bango. Mokili ebenga bango mibali mabe. Eloko tobosanaka yango wana, verite na makambo oyo tokutana nango nde eteyaka biso. Botika mpenza mama si afanda na kimia, botika mwana bato afanda na kimia. Merci beaucoup, je vous aime, bye.